Et voilà, c'est votre frère Mbuta Nzinga Kawandiako, Mfumandamba Mwanansuni, Bamute Bayaya, Yenge Kieno. Je vous avais promis, parce que je suis l'aigle géant du Congo central, Naïbsa Kibinuke, place Nyonso O Ezali, problème du Congo central, peut-être intérêt Congo central, place Nyonso O Ezali, Boane Yamalam, O il faut essayer que Babena Congo Bakene Liboso. Oh, il faut essayer que l'Afrique noire et que les Liboso et les géants à Kokoma. Vraiment, Nazali à mon côté, Nazali accompagné, Nazali ensemble. Na leader Moko Yamoune Oyo Mouyebi, mais tout le cas, Kalaming était dans représenté Bino, Yende et Touye Koubeta Masolo, il y a journée, il y a l'élo. Vraiment, tout le côté, il y a des solos, la biso. Na invité na biso vraiment poser la patience na ko passer bino pour que boyba ezalina ni oyo toyambi lelo vraiment kaka na makasi ya chaîne na biso ba TV vraiment toujours ko luka ba information ya solo na yango soki tozali langage moko na cameraman na biso Mbuta Mawete na kosenga ye afongola biso pour que ba Mbuta ba mona déjà nani yango Mbuta Nzinga ayambi et en plus to kosenga ye pour que se présenter parce que Sagesse Congo et puis biso permission te ya kotuna mutu kombo to ya kotuna mutu identité mais et to kopesa ye maloba et Sagesse Congo et ça biso formule o ezali pour que mutu avant azo maloba a se présenter donc cameraman na biso fongola biso pour que ba mutu ba mona tozali na li place moko et j'espère bon moni biso déjà na ba ko ba yebi déjà ni ba moni en tout cas ba reconnaître directement ba ya maimona ba Mbuta Menga ba Mbuta Teza ba Mbuta Kanda ba comprendre Mbuta Nzinga ayambi inani lelo na yango to kokende mbangu et pas ya Mbuta na biso vraiment mfumu yenge ingeta mfumu j'espère vous pouvez se présenter parce que moko yebi na culture Congo mutaza avance maloba isengeli à se présenter na yango na tiki vraiment charge wana pour que bandeko o nan ba mona yote o ba jour liboso ba monyo pour que ba yeba nani yango azali liboso na bango maloba azali pa na Mbuta Ngumbwami sita nsoni zenu sita nsoni zenu mfumu ndamba tata bwende men muno ngina mfumu ndamba tata bwende mfumu ne mona kiesi kya kingi paske muntu uzi kuntala kanda di musi tuna yandi mfumu ndamba muno mfumu ndamba tata bwende mfumbwami moda bumfemibo sita nsoni zenu Ingeta, bande konabiso vraiment de partout là où vous êtes. J'espère, avez-vous compris, Ozali, Mutuko Azali en face Nabino, Ezali Nani. Ezali, Mbuta Sita Nsoni Zeno. On a Ezali présentation par rapport à l'identité, par rapport parce que Biso, dans le Congo, tout le temps, la carte électorale à l'époque de Rome, comme tout le comme Mabalou Villa. Donc ndenga memi luvila na ye donc place nyos awokene ba koyamba ye vraiment na ndenge esengeli pour la bino ezali ba accueil royal et pas la biso ezalaka pa ya mutu nyos ba accueil royal il suffit osala complet na ba identité na yo vraiment to ke na lomba moto ba vraiment Mbuta Sita azali nani parce que wana ezali identité wana se présenter mais to ke na lomba moto ba Mbuta Sita azali nani mfumu Mbuta Sita en tout cas ba ndikoza ba yeba Ozali nani profession na yo nini ozosala nini actuellement ngeta matodo mingi mfumu ndamba ngeta muno penge na mfumu ndamba ngeta mpya kilungu mpya bibilungu ngena directeur du bureau politique de Bundu ya Mayala les partis cher ya honorable yeto chef coutumier yeto ya Bakongo koni ya beto ya Bakongo nlongi a Congo et nlongi ya Afrique donc mon directeur du bureau politique est chargé de l'organisation du parti Bundu ya Mayala ingeta bamuteza bantu vraiment mes chers compatriotes vraiment bozali koyo kabino moko
onga na yoka kibiente mutanzinga asobandela azali chargé ya bureau politique ya mfumu Mwanda Nsemi l'être saint de l'Afrique centrale Nema Vuema Nkosi, l'homme aux situations difficiles, le fils du léopard, le grand Wale Sanghaka. Donc, mfumu ya bureau politique ya Nkaka, bomena beso, lumweni. J'ai chargé à organisation ya parti. Voilà, il est chargé ya organisation ya parti politique ya mfumu Mwanda Nsemi. Donc, imbuta sita. Vraiment, toyeko lobela vraiment oyo etali parti ya mfumu Mwanda Nsemi to relation ya mutasita actuellement mfumu Mwanda Nsemi ezali na niveau nini to ezali na degré to parti ezali na niveau nini yango toyeko beta basolo to ko développer makambo ebele parce que boyoka ki oh mutanzinga tulandaki mutasita alele côté mo Bukongo nous enseigne Kinsesi yekinango fuluke Kinsesi tout ça de la Kinsesi fuluke kinango tout ça de la kinango et aujourd'hui nous voici encore yembuta sita yemfumu sita mphasi tout ça la développer mambo betu kwa amisa bantu alors mfumu utuka mbeti yemse suna no relation yo actuellement na mfumu Mwanda Nsemi le grand de la sagesse Congo to na parti BDM actuellement ezali ndengeni est-ce que ça toujours na niveau yo et tu yebeli tout la niveau ya likolo to eza ndengeni expliquer batu vraiment balanda parce que ebele parce que benga biso oh mutasita invisible mutasita comme cela oh mutasita kutu lele kwani tulu en tout cas informer les mfumu pour qu'ils puissent savoir vraiment le niveau où nous sommes actuellement immédiatement mfumu matondo mfumu kindamba ngeti vutu kidara ka nkumbu ya mono bandu batomo bakula sita nsoni zenu izole levova sita mundu le mbubutanga nsoni zenu izole levova eza soni na bino po sita bota bana 10 d'abord relation za mono yemfumu Mwanda Nsemi zena intact buena zabila Mwanda Nsemi enkia mvuna nzaya mundu wa mfila kuna kwa Mwanda Nsemi mbuta Jacques Ansumba mfumu tunesa utiliser ndinga parce que sur 100% de diaspora tuna 90% imetizanga dingala pour que vraiment un message est comme la bango na bato iti na banda kuna bango parce que 10% au bazo ko bunda pour apprendre les langues le ko ba ya maimona bazo ko bunda ba apprendre les langues ba ya dessous bazo ko bunda ba apprendre les langues alors mbuta na ko préférer faut faire na mulingala pour que tout le monde puisse entendre de leurs oreilles ingeta matondo mi mfumu kindamba na lina lobake relation o ya ngai na Mwanda Nsemi ce n'est pas ndenge bato bakanisila kango mfumu Mwanda Nsemi to utane musika mais mutu o ya rekomanda ngai pa Mwanda Nsemi ezambuta Jacques Ansumba ye mutu a rekomanda nga pa Mwanda Nsemi qui est Jacques Ansumba azalaki boy ya Peteyon awa na ville de Kinshasa yende mutu accompagnaki mokonzi na ye patron na ye na Lubumbashi à l'époque akokatanga tango akomi kuna asengi akene komona mbuta muntu na ye mfumu Kimbangu o azalaki na boloko tango bakomi kuna asengi ye mutu pe oyo azalaki kosala interprète parce que grand frère Kimbanja adjudant Kakala yandi mfumu ya armée coloniale kasola kakalanga interprète auprès ya bantu bana bakuna bakala kuna talanga mfumu Kimbangu parce que yandi manianga kakala nkongo kakala wazaya Kikongo pe wazaya Kiswahili wanga ni bukalwaka kuna programme ya Bwala Diadi mfumu za Kimbanja Ansumba yani basisila mpebuka wa muina ndangu vumuno ngizidi munatuka kumputu umbokele ngele ku
yani vonge mbuta sita banghembi vo mbutu wa kufidili kumanyanga parce que en cette époque nazalaka vice-président na comité urbain de ville de Kinshasa au sein de l'UDPS chargé de la sécurité. Chef ya mono ya kala mutamundu nani oya bato abandundu viembo angene wakala mon directoire de l'UDPS parce qu'ils étaient 4. Ngele kuntala ya niveau nge buta sita tumwe niveau bakala wena to moniki oza mobali ondimi okufa pona moluba wana mais eloko nazoko senga yo yekola kuna komsa tangu osisa ko yekola okende komona mutamuntu mwana nsemi parce que yandi en tout cas salo kiketa sala mawoto maketa sonika tumwe niveau yandi una sala ngolo pour mukula kanda de bakongo meme ka mu Afrique moni yubu sikweke na yani vome vo sabu kidikwa ko simu parce que ina ntangu mutamwana nsemi en cette époque là azaki ko sala azako yamba batu na ye na bandana ngala ibise mengana ebiete abina nga kende kaka ko yebisa yeke mbuta zaki ansumba mutatini ngai na yako mona yo na mula na komi wana komi ngana yebaki na nga penza ndenge bazala kate alibi na no mbuta sita ko bantu bizikutela teka zabi sa vila lwako mais makungu deja ma mpene ko mpene kaka nkumu mono ke mbono mbuta sita yana bonono lumbyalo vila lako nge mbuta sita minke mvono mono musiki ndamba tata bwende yango matondo vwanda ba nkiwiziti oye ko sala nini vraiment na yebisi no mbuta zaki ansumba mutabenga kingai na utipa na ye ayebisi ngai fona ya kotala yo parce que yonde mutozoko bundila nkanga bakongo alors alobina ngai même uzana kata IDPS mais musala ozo yekola kuna pemena kisekedi oya kosala ngo na tangu mutamutu na biso ne mwana nsemi kana sa créer parti politique na komi kuna to soluli na mutamuntu mwana nsemi ayibisinga mutasita merci beaucoup mais bungi na sa créer parti politique kuna ntwala foti katu kama IDPS wiza comme ça wasa organiser parti wa organiser penkango bakongo bana bana tambulila mu parti ina wana ta parti yenkango bakongo ku pouvoir pasi bakongo mpe bavutuka mu niveau yo bantu bakoba bakina c'était en 1987 87 oui wana na bandal tangu na utaki na relégation tangu na ye na uti relégation parce que tangu bazongo mobuta zongo sakinga na mboka na relégation bato nyonzo presque bamanyanga oyo vraiment bazako la na politique ya mboka oyo bayebaki ke non bantu bole mobutu ka vuto dikuna luozi mbuta sita nsone zeno ye mbuta luozi ngana nzwaki chance ou malchance parce que mutazala ki président ya un père na tanga comme na été son âme repose en paix azaki beau-frère na ngai asensibilizaki bamanyanga nyonso chaque vendredi bazaki kobenga ngai nakende na luozi bamatisi ngai na kiti batalaka ngai soki na kimi na kinzonzika bakanga ngai bazongisa ngai na kinzonzika parce que mobutu apesaki ordre soki barelégué yo okoki kozonga liso okoki kobima te okokende mpe na village mosusu te kaka na village batindi yo kaka na village oyo batindi yo barelegaka yo wana osalaka mabe moko awa yamona barelegaka yo nazalaki déjà moto ya IDPS parce que na IDPS condition ezalaki kuna mpozala cofondateur ya IDPS il faut être relégué 3 fois et obi bakanga yo 3 fois donc nde ntango tozongi nde bakayi oyebisa moto azaki ya nsumba abisinga boyebisa moto asita aya nde nakendeki kotala ye nde apesaki nga conseil alobi tomoni ke na mosala oyo ndongi ketasala o mosala mwana nsema azokosala na ndenge yo oza na courage wana fo yekola malamu fo tala ndenge makambo parti ya IDPS ezali organize comme ça ntango okozonga epai ya muta muntu ne mwana nsemi comme ça
bo organiser et loko wana bo sauver quand même biso bakongo. À ma grande surprise, tango na keko tala mutamuntu mwana nchini azo yebisanga mato bakaka wana mutasita, merci beaucoup na courage na yo, je vous encourage. Il faut tikala kaka kuna parce que monokuna ntwala à la longue na ko créer parti politique makamoti nzambi nga kuna ko organiser yango parce que soki ozoko sala politique soki boza na parti politique faut boza la peine à église na bino oyo ezoko sambila pona kopesa courage na bato oyo bazoko bonela mboka. Donc yo mutasita zala kuna tango na ko créer parti politique ozongi na katia famille na yo parce que kuna ozakaka monati ya nkutu donc ozali porteur de malade ngana zoko tala yenabe no alobi na ngame mutasita ozotala ngabo mpwani na yebi ke Tshisekedi alingaka yo mingi parce que azana besoin conseil na yo azana conseil ya bakongo mais ozali kaka mumeme ya nkutu kuna tangu ngai na kusala parti na ngai ka parti na biso okozonga pembeni na ngai okozonga na kati ya parti wana organiser ngai moko naza kondima te nazotala ye meko elo okuto créer nanu te ngai bakanga mbala na mbala na UDPS bazongisi nga na mboka nalongwa kuna pa nazomonela pasi naya na eloko oyo nanu sali nanu te aseki abinanga mutasita ngeye kuna kuza sadisa parti yo de mutu ya kusadisa parti wa fumo en tout cas point où vraiment sensible mingi parce que na yoka li sur quelque part est-ce que mamuta o ezalika ke kipomba to ezat na likamu opna eleka o ezake mfuma na sema ayebi to batu sisupe ba conseil msuto batu o bazala ba terrain bazala wana to ndenge nini oyebi mwana nsemi tango ezalaki boyamba batu na banal na bandal na riflare ngeta na mpafula na mola mitango za koloba ngo bazalaki batu wana yo je crois bakufina na muta maloza na muta kazi tous. Ce n'est pas si longtemps avant hier hein oui tango depuis tokenda na consultation et pas ya Félix Tshisekedi na zonga kikaka pa mwana nsemi avant hier tellement batu babengi ngai batu mususu babande koloba na ngai kolingaka mwana nsemi te parce que ce kolingaka mwana nsemi yo sita vous êtes parmi les gens qui ont organisé IDPS ou rendre IDPS makasi. Comment maintenant ba pêcher ba responsabilité directeur du bureau politique chargé à l'organisation du parti eza par terre parti eza kaka boye tozo koyeba te tozo kende wapi toza wapi esika nini tozali yo po vane na ndako na yo ozo sala eloko te. C'était mardi mardi oyo lelo toza dimanche mardi oyo depuis tokenda na consultation na keneka pa mwana nsemi mardi oyo ba oyo babengaka kuna bayibi c'est comme ça bato balobaka na ndenge nini nkaka zo yamba bato tozomona bakuna bilongi to yo ozalaka te menga naza photographe te na vanda mingi pemeni na bakunzi na Tshisekedi est-ce que po bayeba ke ngai nalingaka mwana nsemi fo mikolo nyonso nazalaka pemeni naye bazwakanga bafoto na kusongela nanu wana bongo na koya koexpliquer yango hapo na yebisaki ye kingaka oloba na ngai na bandal na 1988-87 tango créer parti politique ngai na koya pona organiser parti wana pona mi parti wana pouvoir tango mwana nsemi na ke kutala ye na boloko na makala tango anomaki ngai directeur du bureau politique wampuna azalaki wana ngoma azalaki wana na chef ngoma peso oui na nani na chef ya Kindabi lero wana bonga na ibaki bango Kibinda azalaki wana na chef ya Kindabi parce que Kibinda azalaki charia ba a présenter kinga mukolo wana ke ye muto azalaka responsable kunja sanda ko Kindabi ayebisiye mikolo oyo ngana kozala te mokonzi na bino ye wana na yebi omoni pourquoi nandimaka mwana nsemi po alobaka bamakambo oyo esalamaka pe alobi nanga muta sita bakokombattre yo ti me na yebi koza mobali tu vas pas te laisser faire
wana na commune nous-même directeur du bureau politique ba bayebite tant ngana ndimi ayebisi ngai il faut organiser parti yango wana lobaki na bon mutali boso na kotia président ya parti ezali professeur Wamba de Wamba na mutu matiaki malgré leki nanga wa mpuna azalaki président azalaki wana na lobi no yete na kotia professeur Wamba de Wamba comme président ya PDN mwana nsema tuninga eske akondima ngana tuni oh mais eloko moko te ngana yebi na koko senga professeur Wamba de Wamba tant qu'il est en vie akoboya parce que quand il était encerclé na Kisangani c'est Sita qui l'a sauvé na kutanaki na Moussa ko na Moussa baza kusaba ba rébellion na Bruxelles bazaki na Kazadi banana na Kadima na la mer Maine il est encore en vie na c'est là ce qui moi na nsemi ako parce que tant bazo expliquer la situation wana pour ba yipsaki nga déjà que il était à la base de ça pour que babo mama nani Wamba de Wamba na c'est là soki professeur Wamba de Wamba akufi na Kisangani yoko tia makolona na Kisasa azotala soka tuni bato toi tu etingami o kaka ngana yebisi yo yango wana la mer Maine seki chambu ikadima seki donc même si kaka ngai lukula na lobi que c'est lui le directeur nana le président parti akondima moi n'enseigne à télé à ce à lui merci beaucoup parce que vraiment Mbuta Sita musala o ngana sali pendant 30 ans na ligne quand même Bakongo va comprendre ngai Bakongo va comprendre ngai pour que honneur ya Bakongo ezala sauver parce que siko yolukula nga bakokanga ngai mutu mususu akoyi kokamata ba responsabilité ya parti oyo akele nango ti na pouvoir azaka ezaka parce que musala oyo sali tango mpuna ayaki koyebisa ngai ke ngaka mutu atindi ye tango bazalaki encerclé soko mpuna atindi ko mpuna te peut-être ni na boyeki na mais tango mpuna ya bandi koyebisa ngo grand frère omoni kaka bandi ko pe bele baza kuna kolana makambo oyo bato balobaka te onkaka koma ke no yo salaki boye tout ça kolanda ngote toyebi ke yo ozalaka na yo conflictualité ozalaka na yo conflictuel rancunier donc vous êtes obligé vraiment ce kolingaka ba Congo sauver bato oyo baza kuna na bunker oui biso tozala kuna papa mia bato bazalaka atuninga soki mama azali tango ake kotala mama na ngai mama moni ye mokolo wana mama tango ake alisombela ngai vitalona mbele parce que biso nyoto kanisaki kaka wampuna akufa c'est lui qui m'a convaincu abi problème ezate tango wampuna akei c'était vers 11h na bimi na mutuka na nga oyo bozomona oyo nakutani na bakongo nyonso oyo nga na yebi oyo bakoko intervenir bango nyonso bakongo baboyaki balobi tokolanda makambo moto aliboma wana te daye aussi toyokota makambo wana pour cause no moto aye de presse tout ça ye azosala bamakambo na ye abi non soki mutu na yo ndeko na yo aza na pasi aza na baproblème sauve ye nano na baproblème aza na yango bongo ntango akobima na baproblème opesa ye conseil nazalaki koyebisa bavie wana ya bakongo lelo na kotanga bakomba bato te mais comme nga nazalaka nanga tembre un jour okuyana na kotanga namonaki kingandi nazali awa baya tosala na bango débat pourquoi baboyaki mais lelo nazomona bango bazosala défilé kwene kotala mwana ntseli mais balobaki na nga aza moto aliboma tokolanda ye te omoni nde nake komona Albert Muleka c'est grâce na Albert Muleka tango namoni ye abengi bakonzi oyo babengaki tia ye kobenga général Olenga azalaki na mission na Afrique du Sud ayebisi ye non soki kokutana to wana alobaki komona nga te ye asengaki kaka noko nalingi namona ye azwi ye alobi na ye soki olingi tomona nabenga nga jeudi mpona kozonga vendredi overifie soki nazongi général Olenga omoni bakoma bakonzi batangaka yango te. Mais je crois que les Bakongos sont mauvais, baza vraiment naïfs, nakolo ba bulimisa ngai mais ndeko na bino aza na pasi.
non aza moto aliboma soki okufa na ye général olenga ayebisi na Albert Muleka non noko nazali na mboka te nazali na Afrique du Sud benganga jidi en bref jidi abengi ye alors non nakutaki kozonga na kozonga lobi tokutana kaka dimanche nde dimanche wana général olenga a fixé biso rendez-vous na ferme na ye ntango général amoni nga alobi nanga oh même monsieur Sita boni mais comment mais ça fait longtemps que les retrouvailles to yambani wana tout ça oh ngana alobi nanga mais ayo zoyebisa mena Albert Muleka mais yo Sita penza obi na kanga ye général olenga kanga parce que nakangisaki barwande bakomando bakado ya barwande babetaki masasi na kan chacha yao tango bake kokamata bandako kuna basoda wa bakadoko babotoli mwasi ya komanda moko oyo batinaki na kitona tango bazwi mwasi na siko komanda wana tango azongi alobi no comme yo ozwi mwasi zona yo mwasi mibana na mibale botaka bana misatu na linga récupérer ba discuter kuna komando wana ke kokamata baninga na yeba kado ba yeba bete masasi et moi na ba responsabilité na zalaki nango parce que ce qui est le conseiller spécial chargé en matière de sécurité à Zalakité, c'est moi qui étais resté presque le commandant à cause de la décision. Il y a vu la Kinshasa Awa. Na pesi ordre na colonel Lumu Baba Kangaye. Tant va bétane. Oh non, voilà, baniko beta massage, je dis, vous devez vous défendre. Parce que changer bâtir, bakadogumi balé bakufaki. C'est comme ça tant au général Olenga baye batene la mission. Yé. Kazadi Oazaki chef Nangali, général Olenga, général Mene, na Joseph Kabila. Kaka na aéroport wana tango tokeko yamba bango parce que ngamu na kengo yamba bango akaninga ayepesi ordre na basura na bakaninga na ameki ngana kasote tango zonga na biro bakaninga na biro wana. Na sala 15 jours pour avoir donné les instructions sans demander l'autorisation ya chef Nangali. Skota na muninga oh, nana kanisike ko ya wate ozakara nkinenga d'ailleurs bino bakongo pour mona na bino na kimbango na bino wana to sekelo. Mena atuni alobi na Albert Muleka vanda bovana kuna bosenga biloko nyonso bolingo. To vandi. Bolanda bien. Obalo bakapa pam. Sikoyo to sisi ko lia ya sisi ko ya babatu. O nazolo basina komango na Facebook ezali. Bato batanga ka Facebook ya sita. Lelo so ke utangi ya kuna na kati ezali. Mais comme tu commis après-midi, mikolo na biso pusani, lelo na kokende na ngai, fo makamu mususu na sala, bino baleki. Boyo kaka yango, epesa bino courage. Atuni Albert Muleka boyeli ni. Abi voilà, na na muta sita, azana problème. Abi singa parce que biso to benga na toujours pas net ba so benga ba combattant tout ça camarade abi camarade weli ninga na zana problème ya muta mundu mwana tsini parce que atininga yi alingi solution négocier ezala parce que le kula botindaki batu babandaki ko négocier bango batindaki gouverneur, ancien gouverneur André Kimbuta. Na kansi yo zalaki kuna, bobaki ke gouverneur Kimbuta yaki kuna pour négocier. Mais tant André Kimbuta azongi na réunion ya conseil de sécurité, akeko lobani, moi nansi mazali boma, tout ce qu'on peut faire pour azolinga ba négociation te, to kangaye kaka il faut qu'on décide ba kangaye na makasi akufa te, ce n'est pas notre problème parce que na yebisi nyonso aligné koyoka. Siko autant gouverneur Kimbuta ke kopesa rapport wana parce que général Olenga yemuta zalaki chef de mission ya opération wana. Na yende azoyibisa ngal tant na yibiseki na yepo na makama mona nseni atelemi général afukami comme azaki na tenita songal mais muto wana zama kasi ya kokufa te.
parce que la décision était prise dans le Conseil de sécurité mercredi non dernier chose là qui mercredi avant pour ça la mofonga na zonga na solo d'abord na Joseph Kabila na président de la République. Joseph Kabila yebisaki ngai général type wana bola na maloba ya André Kimbuta te po bazakata muso ba conflit na bango entre bato bandulu na ba Congo. Ça c'est Kabila qui dit ça. Baluba wana na bato katanga bazana conflit na bango. Pe na mona ka ba Congo na bato bandulu bazaka na conflit na bango. Est-ce que ça na cadre wana te boli misangala? Mais na limité bossa la saut final yo général bossa la tout boluka muntu ya mwana tsini comme ça du moins ye akosala tout à convaincre mwana tsini pour que bateau bazako na bunker babi il faut négociation na limité bossa la ngai ndenge bosala ki makamuka mwana nsapo parce que bino musala na bino kaka bino ba congolais ko bomaka bato après tant boko boma bato et ko koma Rwanda wa et koma Kabila pona mwana nsemi na limité suki na ye moko ekoya na mabele parce que mwana nsemi wana leki na ye aza camarade na ngai général olenga tuni ye nani o Joseph si tanto oui baka mutu moko bosala ka na ye te mulo musu abaza ko ya ko yamba biso albina ye bien mais na mona ka ye biso tenga me boluka ye. Ça c'est Joseph Kabila. Assis si kopé sa biso di solo wana. Si ko ngana tuni me balingi ba bomaye pona ni ngate. Ah! Mutu na bino moko kuna kaka ya bundu de mayala bino ya mwana ntima ye ko yebisa biso ke kuna na punkere wana ba mindukeza. Maintenant yo est-ce que yo samila ngona njamu ta pedekate na samila ka pe kunete. Mais ce que je sais, mon ancien, il faut que tu aies mis na bunker wana te. Ngalo bilanga me oui parce que tout le monde André Kimbuta kuna yeko yebisa biso oyo yebisa biso alors. Comme eza yonde muto yeko yebisa ngai na kobenga président siko. Telemi ake kobenga Joseph Kabila. Ayebisi tozana ye wana tala makambo ya te voilà. Makambo nyonso oyo sita akosenga bino lobita mbokozala na réunion. Asengi bino makambo nini aye ngana bisi mais mon général normalement mwana nsemi bakokanga ye ndenge wana aza quand même député soki problème ezali mais boyebi aza na mokonzi na ye mwana nsemi aza na mokonzi na ye parce que asalaka mwana nsemi asalaka na parlement étant que député chef na ye ezali à cette époque là c'était je crois nana azalaki président parlement ozala je crois Minaku voilà ezaki Minaku soki Minaku bosali ye rapport atimi na commission de discipline ya parlement en ce moment là so bosambisi ye bomoni ye ke aza na faute mais en ce moment là bolunguni d'abord immunité parlementaire na ye en ce moment là bokokanga ye comment bokoki kokanga un parlementaire boko vraiment bosambisi ye ah non mais parce que totini basoda moya kokotela bunker ezate tosali soki 26 jours kuna do tozokoka te amete yo yebisaka na Joseph Kabila ke comme ngai na ndimi ba responsabilité wana je vais tout faire pour que vieux anima obima pour que bato bakufa kuna. Donc moi je pense que ezala biso je lance un appel na ba Congolais et surtout précisément na Benacom. Photo de la solidaire. Balouba il était solidaire na Kisekedi. Balouba bazalaki solidaire na Kisekedi. Mais Bakongo baza solidaire était na mwananzeni. Tozaka kana leader moko wana oyo azokubangisa batu nyonso. Je dis batu nyonso. Ce n'est pas tout simplement Benacom, mais Bakongolais, même Bamindele. Moi, j'ai fait quand même 8 ans, 10 ans président IDP au Benelux. Je sais comment moi, je me babanga gaye. Moi, je me plus craint que même qui serait l'état moi, c'est là qui. Phénomène indikawan. Mais les blancs ne comprennent pas. Comment Ndika est comme bêta et ça les fait bon.
mais biso moko tozana mutu oyo azosala miracle tozondima tozokosoutenir ye vraiment ezali pasi vraiment mituna ya biso réponse ya mfumu vraiment esengozali makasi na koyoka vraiment moi nostalgie oyo moi histoire parce que bato ebele vraiment oyo bakina balobake babungaka barumba na koyeba histoire ya boye te vraiment ezali kitoko mingi toyebaka histoire ya boye bino babe na Congo bolingi trahison bino babe na Congo bolingi kaka kofinga kozige ba n'importe quoi entre temps solution ya ngoyo tukoka kutrouver ya ngote kaka swama kantinkila utukusola kinangewa luyambula mavanga makinangewa tala buloti swama ninkila mieno mietikulu solula c'est dit la sagesse Congo donc babena ko vraiment botika vie ya kosala na kama babe quand ndenge mfumu alobi ke grand-mère azaki na ba difficulté aucun mukongo oyo andimaki koya na secours et sauf que ye oyo achaki vie na en danger pour trouver ba solution oyo ezali in monde physique malgré le grand maître il est le maître spirituel il est un homme teinté de spiritualité mais qui souni na qui mbeve inti malandruse parce que la sagesse qu'on nous enseigne le corps ezali enveloppe ya esprit et l'esprit vit na kati ya corps et tel que avant corps ou esprit à la bien il faut corps et à la malade et na yango donc bazali ntimba na tuzi donc kinzambi et kilu yalu bila mosi yembeve nitu et quand grand-mère ezaki na ba difficulté ya nitu il est ba Congo ba pesa ki mu Congo et tala ba histoire auto yeba kiteme grâce ya mfumu tozoko yeba ba histoire nyonso na alors mfumu en tout cas batu ebele bakizaka yo agent année et le koni ça ke batu pas penser que yo ozali agent année nini wana ezaka nini matono mingi na lingi susu na pesa moi entre parenthèses susu tangu mwana nsema azalaki entre le ciel et terre et le ciel et la terre le ciel et la terre tangu abengi ngai ayebisi ngai mutasita situation naza nango soko olingaka vie na yo lunga na poto kuna yaka awa oya kosala badémarche okenga na zongo maintenant nakanisi bainterview nyonso nasalaka parce que entre parenthèses soki Kabila boyaki kosoutenir Sadari na interview moko nasalaka na radio Congo alobaki ke soki Kabila alingaki remplaçant na kati ya PPRD ou na kati ya biloko na bango ya FCC akoki kopona Sadari te nalobaki nini Sadari wana ntango ngai nazaki koluka Mama Lubolo. Mais c'est lui qui m'a facilité ya koyeba esika Mama Lubolo esika azali parce que tant tozaki kokotisa banani ba mikanda pona solution ya grand-mère tokoki kokotisa na intérieur après ntango ya leki monika soki mokonzi azoya awa babenganaka bato sikoyo ntango azoleka ngai namonaki ye te mais ye amoni ngai atindi basoda na ye baye kobenga ngai abi parce que Sadari wana aza membre cofondateur ya UDPS ntango asisi classe na ye na Lubumbashi wana nde akomaki membre ya UDPS na katanga Sadari seki basa maliba moto alobaki na ye zonga mpa na bino na manima kuna okende koorganize UDPS Sadari mais comment cofondateur de l'UDPS il est obligé de faire ça atini basoda na ye na kena bureau na yebisi non nazoluka mwasi ya moto amutu mwana nzela Sadari m'a donné des conseils Sadari abe mbuta lukula yo ozongi na parti na bino tikala fidèle na vie na biso wana na vie na yo wana parce que ngai sikoyo naza na nga kote
ya FCC eza maintenant mutu na mutu ayeba esika akoki koévoluer mais je vais vérifier azali wapi abengi Kalebe balobi non aza na anere nde maintenant bapesi ordre abanda kosokola babanda kotinda ye bilamba obie biloko ya kolia sadari là c'est sadari là. Est-ce que le rapport wana napesa mona monanse non parce que ce qui mokonzi atindi yo musala eloko komemela mokonzi solution ndenge osaleli yango etali ye te